bandeko balandi émissio salon rouge salon rouge ya lelo toyambi lisusu mpo na bino mwana mboka henri moutombo henri moutombo oyo azali porteparole ya parti politique arep azali analyste politique toyambi ye lisusu lelo mbote mwana mboka mbote ndeko jason matundu mingi na mbela ya lelo napesi bakongomani banso mbote ba baza ba kolanda émissio ya lelo epuis natondi nzambe botondi abateli biso mm -hmm. na bomoi euto mikolo milekaki tokutana lesusu lelo mpe tosola makambo ya mboka natondi yo botondi mpe na televizio na biso nyonso bsctv mobimba totondi yo botondi mwana mboka henri motombo na ndenge ondimi invitatio na biso merci mingi mpooza kohonore batelespectater oyo bak kosenga kolanda yo na nzela ya etando na biso mm. lelo

epuis oyo oh, nyonso moto asalaka ezangaka kpokoso Se te seni nakanisi ete ntango bazali kobongisa milulu ya maponami oyo toza nango procesus élektoral ya 2023 nayebi ete bakanaki ete soki na, e, na esika boye tokutani nakkoso songolopakala tokosala eloko boye eeoalaa pokoso ezalaka eza euh, na moto te aki koloba ete bomoi na in mobimba to mosala asalaka esimbaka kaka kobanda ebandeli kino na nsuka mwa mikakatano pe ezalaka sokimiakatano ezalakaepai na biso na misalatosalaa tondima mpe seni makutana mpe na mikakatano te boniboni bolingi seniazalanzambe po te nzambe nde azangamiatolokola mikakatano epertube badate te toya kokoma lisusu na mwa glisema lisusu ndenge ezalaka na balectio elekakiyoktata omoni nalobi baye baza kosala musala na seni baza banzambe te bak kosalelaka bamashine mashine esalami obe na mabokɔ ya bato engi koloba ete mashine eki kozwa kɔkoso egi koloba ete baplanificatio mabongisi nde basalaki eki mpe kosala ete mwa kpokoso ekɔta donc nalobi ete na stratégie esengaka plan plan A plan B plan C donc plan A et zikokoso, je crois que plan B est cause à la plan B est cause à la ce qui bacana qui par exemple ba, ça, la déploiement euh, na, na, je donne un exemple mm -hmm. il y a 10 jours là on a 8 jours pour na, rattraper euh, ba, ba, les qui qui là on a 3 avions là on a 6 avions na beaucoup bah avions euh, là bah, on a kokoso déjà tiré au consulat bah voir les ailes de sousou mingité va Kanga mana kongo eki kozala na pokoso ya avion eza ndakisa ya baleka basaa msala mabe bakosa biso aa boye ete basombaki bavion ya kongo ongoyzbaedakosoba bakialaasa eza navio elong awa ekisangaek kolala kuna pongi ti lelo ezonga te yo za mwana kongo oza mpanzi sango bakendai kozola biso ipola bapave

a sika bango bazwi mbongoa leta bati na libenga mpo bátonga bafondatio na bakelasi ya likoló bakosa bakɔngolake basali société ya aviatio nzo batikelaki biso bibembealor nai koloba boye mm. eh, soki bakanaki básala ba yango na bavio ba ms 4 baki kosala na bavio 67 si, ata lelo oyo kongo eh, arwys azwi mikakatano mai eza société ebele eza awa na kongo nakotanga bakomo na bango te mpo na kosala publiité na bango te bazalakana bacargo ata mpe kosoki aw pana biso cargo emonani te na kongo braavil baiolb po ete bai ebasama po ete báyeba koatrap bapbabnini bavido oyo tosoolingi baretar oyo toza nango mpo na maponomi mais cet ainsi nangina aloba boye maponomi ya le 2 décembre elongo ete ekosalama le 2 décembre mpo ete biso to toztoza na nzala toza na swif lolenge balokaka na français mpo topesa susu faci manda ya mibale tpo bisaope ata ezala ba elektio oyo ekozala na bakokoso no ebele ezala nama mbilingambilinga mbutumbutu ma esalema kaka ndenge bino boanasuobiso motu olingi te toa kosala baanalistea eh. mtuna yo ozaa poi oya kotala na miso ya bapoliticaiecner politi wi naza acteur polii aboy yango te mi mpo na nini tuniboyeaa mboao maoaao oz w pana bino wa boyeoo oozwngo bozwaka kpokoso te mpo nanii na misala oyo bino bosalaka bokutanaka na kpokoso boki mpe kosala ete retare esalami bobongisi yango mpe moto akufi te mpo naini bolingi soki seni oyo esimbami na mabɔkɔ ya bato bato oyo baza na bafeiblese baza na bolɛmbu lokola yo na ngai bazosalla bamashine bolingi te ete bango bazwa probleme zkamoto osotata nzambe ktu azaka problème na satana kaka bango bato ya seni nde bolingi bázala problème te bbázala basantu db lekti ekosalama pe ekosalama bien donk topesa seni chanc tosimba seni na mabɔkɔ toyokela bango mpe mawa ntango mosusu lokola mwa baproblème yango ezali moto pe oliei kaka ya kokritike olii kaka ya komona mabe bato básala ata mwa propositio te

abaki kongole alingani te toza solidaire te tolingi kobomana konyatana bamona kaka obe ngai bongai mabe nde yang wana seni bakutana problème olie totonga bango olie tosambela to, to, to sam, to na bondoki mpo ete mabe eya mpo tozwa raison sna bangbasalaa maponomiesalama malamu mpo ete eza interet ya biso banso na makambo oyo etali kaka maponomi natunayo bat oyo bakoloba lelo bandeko mosusu balobi oppositioezonga bandeooyobapostlai t amomwanabokamartin fayulu abi baene baye na lopango na ye bayebisaidposerr ntango elekaki ba, oo yyapuaioaioalenagboonayoaapo ba, ekosepelisa e, bino lelo bandekooyo bzonga ba, aoyo

baconseil municipau mm. basi bakangi etikali ya bakandidat président akende kodepose kandidat président moto apekisi aza te yo oboyi kolia biloko olobi biloko na kolia yango te okomisu na butu naliaka mbikae nalyaka mbika nayoki nzala te tata yo oboyaki obi ngai awa nakokenda te obato oyo ya ngai bokenda koaapoli masolo ekoki kosalema bio to fungola fungo brch na baka yonsooobaexceptio ezalaa eza bongo te eza na kongole moko te aleki bakongole misusu biso banso toza kobeneficie na badroat ndenge moko constitutio epesi moto nyonso badroat ndenge moko epuis badevoir ndenge moko mm. tango oyooyo ceuni azalli kobenga bato baya kotya bakandidature bato bazalki kozela bametre ba na bango na poto bamindele bátya ba bango pwa ndengeaon sikoyo omoni bamarionete yango nde ya solo bango wana bango bazaki koloba biso mibali omoni marionet oyo azali na likanisi oyo aye te azali na desisio oyo aye te fo badikteeya lokya moto aana baoreete bace orete na matoi baka kosoufleye na litoi loba buye sala buye Ndenti, a na toutan la poser a batou batou ya bon côté. Bah loba qui était quand bah au candidat d'élection était bah bah déposer candidature était bah s'assumer. U na 2006. Etienne Tseké di son âme le plus grand leader au Twaïne Nam après Lumumba. Aloba qui était au candidat ma ponomité Il s'est assumé avec son parti. tinasuka Et a qui ta yezozi Parce que au Lingi on copie Tseké di copie est bien te. Et au Lingo copie Tseké di makambo msusu oki okay, ozongi lokola kino alobi eki ezongi eh? ba asume ba baia ba ba, anr eh, tmaponomi ba, ekende bango bazala tebatalanaoyo apesi bango sige vide yango nani bamizoli sige vid bango moko te tata bango moo bake bazwi kiti baka kotalaka yango bole bavandela yango oyo abi kovanda na kiti te nani yo moko te mm. kiti yango yo oke ozwi oty yango wana oo kotalaka yango bokovanda te ndimaoayo ba teaenga nalobi teke baya teyeleki elekiooobaia omo baconrenc tomona mpo na kofungola kaka g bandeko mosusu pe baktanapol kostile bázwa baposte ekoki kosalema mpe na mboka na biso pona eh? bandeko oyo bapostule te na bandeko ya fayulu na bandeko ya fcnalobi bayebapostulete bapekisaki bango eske eza na moto awa na nkongo

lelo ovandi na kisasa mm. oza acteur politique ozali na partie ya, ya, ya pouvor pourne pa dire ya union sacrée ville ya kinshasa bana congo bana ya kisasa mbutumbutu banungunungu makelele eleki tomoni 10 point ya vice gouverneur oyo atangaki tomoni eh, dernièrement awa mwana mboka eh, godenpoy auti mpe kobakisa makambo mosusu na ya ko revoke bande comme na ministère na euh, portefeuille monsieur la ville à Kinshasa pona yo Kisa ça les Camboya Jean Tiningo Bila yemoko tous les Camboya équipe mobimbande za Malongate Nalobi hein au aboé euh Tokolo ba Tokolo très bien mais Tokolo ba fonctionne à bango na ba mission oyo l'état a pécibango voilà au moninga na candidat na lukunga député national na ar aeto pou a républie parti ya biso ya mwanamboka a bakongole yonso ndoyoeieboaza kandida na lukunga dputé national lobilobi nakei liboso ya peuple ya lukunga nayabi ngai bopona ngai nakosala biooakla bino boyenakosala boye na assemblé nationale balwi boye nakoinfluence Euh, euh, mboka bah, lobi, lobi, na ndenge boye basali nga konfiance lobilobi mpo na abikenda kokota y assembl nationalesikawa nakomi kuna aomi na kosaa makambo mosusu tce azaséi aaoa bakendaki bapesi kandidature mpo bazala ba, ba, ba guverner bapesaki bango konfiance mai boniboni mboka bosoto boye boni likambo yango boni kin label ekomi ek, ek, Qui la poubelle. Ça veut dire que, à tout qui tu reconnaître que Nzela se Salemi. atako ta tu reconnaître. Non, bah, positif, Pézali. Eh, positif, est cause à Mais il faut, si en dehors, il y a ba Nzela, où oh, e Salemi, il y a et Sengeli, bonne gouvernance, ezala. et Zala. Et Sengeli, il y

basenmosa malamu te oo kongole amoni ete basenmosa malamu te baurne mpe eza koya zuu mm. maonzungu eh? ya, ya, ya nkasa ya maponomi nde nga nabengaka urne okay. nzungu ya lokasa ya maponomi eza koya bato basanctione basanktione mpo ete bayebasemsa malamu te bazonga e ba ba te lelo isasaai bato baa kombakamua na mboka na biso oaoana zamba mpuku aleki boye mbol aleki otoyo e, ntaba aleki boye mm aleki boyassaiotelobwboy omona esika boptelo Mais... eh, kisasa ki ea sa te bakanivo ba si ba ezotonda so na milangi milang ya copal

olati kosima kitoko ma lata mpe hemise ezala kitoko boi olati kosma kitoko hemise ya bosto boi olati kosma ktoko to hi kitoko sapatu eza sali to suki bakati te to monɔkɔ ezo lumbasolo mabet mm. ma i nyonso ezala malamu olati kosma kitoko isi pe kitoko kitoo apa pe zala ktoko nalobi na eh. awa eza likambo ya kondima te awa eza likambo ya ete mosala oyoyokanaki oyo olobelaki bato kosala osala yango um. nalobi awati nzela esalami ya elenge esala tomoni banzelay moso mpe na, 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 na vile ya kisasa zosal me kisasa eza sali te ndeko kisasa eza sali te bipai biso okokenda boye ozokana nsoni malamu te

ce qui manque réellement dans la ville, il y a Kinshasa, selon yo, je Ceux qui besoin d'une institution, ils ont leadership. Ils n'ont pas bon papa, management est mal à moutir. Si na une télévision, ceux mm. qui ont leadership, management est mal à moutir, Le management est mal à Vous comprenez Donc, oh, nous nous avons un bongo et un ticali. Tout a trois mois. Tout le monde a trois mois. Tout le un a

bálongolaka meme soni oyo yoelati bango na makambo mosusu oyo baza kosala na motu ya kisasa m kelke part osi if eh, eh, natuna motuna esengeli te bandeko ya union sacré mpo bato oyo nyonso tu boa kolobaka wana boa bato ya union sacré bosala mwa coésio moko boye na kati na bino bosalaka mwa sinergie te yakopesana makanisi mpo tomoni mwana mboka godempo Union sacrée. Moi l'amboka ngobi Union sacrée. Moi l'amboka Jekoko, Union sacrée. Bande Konyans tout ça. Mais vous avez commis quoi tu dedans? comme on dit? Vous entrez dedans. Et ça, les cambonies nésaana. Coordination exacte? Et l'unique coloba était pour ça il y a Union sacrée. Le coulenga tata mon konzambou galakizaranzela. Et ça a été et tambola malam. Très bien. Parce que oyako se couvrir, hein? que la cohésion gouvernementale atteint ce qui m'a bésali et à malamuté Ce qui est mis à m'a b et appellent bon la liberté pas li tambo la malam pour être camboué sa malam il faut ce qui m'a bésali colbaïte e m'a bésali bakita on mousse colbaïte la quoi que ça au monité mais ce qui tombent la quoi to que boyo qui te ne moni bateau d'abord mara libanda colba a te mais tata yo faut ça la boé pour être sous pression y a population ou y a singeli co a en contrepartie ya ntango mosusu bataxe oyo bato bafutaka na baimpo ayeba ete mosala oyo baza kosenga yo osala bayebisi yo na kuku oyoki te nde babimi libanda balobango tao mosusu populaio ntan yokoyebaki populatio ayebiokoka soni osi mosala ntango mosus ezal na likanisi oyo wana mwana mm. mboka arimo tombo mokonzi ya mboka felix antoine chisekedi chilombo azali Aza lelo na états-unis ndenge toka kosolola diskour na ye akolobango oyo akozela nini na maloba mokonzi ya mboka akoloba na diskur oyo akoloba liboso ya tribune a nations unis akoyebisa bandeko to bapays voisin to bapartenɛre ba na biso ya mokili mobimba na biso bakongole ke mboka ye kotambwa malamu selon yo ozozeladiumboka e tambwa malamu me eza na bakokoso eza oola okozala oza bone santé ndenge ovandi wana oza bone santé euh, mai ntango mosusu

il a Tout le monde a l'icambo y gratuité de l'enseignement. Papa, il a bien. le na na secteur, ministère plan. Il y a domaine qui domaine Il y a domaine qui est Il y a un programme 145 territoires. Il y a un centre de santé. Il infrastructure. Il y a Il y a ba administrateur de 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 territoire ba Tonga ka banzela Nsuana Ezali Pona et Sengopé Bomengo ya bana Congo ouais toke na secteur ya ya santé le secteur médical Tata alléluya maman euh Mboito sokazi Zemi mo no neveu na biso mon en caser

il y a déjà santé, des construction Il y a des constructions, il y a des 145 territoires. Il y a 145 territoires. Il y a il y a défense 40 000 nouvelles recrues. Au Thalys-Soudan à Bissot. Au Thalys-Soudan à États-Unis. Au Thalys-Soudan à l'Afrique du Sud. Au Monique, côté Neti, euh, infrastructure, il euh, y a défense. Au Thalys-Soudan, côté

a baconition batie une... hey. bango pona ya bango kovivre ya kolata mai bandeko na biso yaeseritore na biso mibale misato ezaka na sou si occupation ti lelocombie dané yangonini monte en puissance ya armé ezalaka na bateni te papa monte en puissance ya armé ezalaka mpe na batenu nyonso ana ekontaka batalaka ndenge basoda bazolata parceke ntango olati bien

tozomata esika oyo bato ya kala babomaki mboka batikaki arme na biso ekomaki na clientelisme na bacorruption mayambo ebelebele lelo oyo ozomonakamamkeno makambo eza kokende liboso tokei na koté diplomasie omoni ndenge président chisekedi oaidékrokie nani ba m23 kagame na nations-unis lannée dernière ndenge apanzi kagame atangi ye kotanga nkombo nazoyaeoloa omoni lelo oyo na nations unis mpo na ngai toyebi te mokonzi ya mboko akoloba nini me mpo na ngai bandeko ya service shefe yakoloba lobi soki eza na diskur na ye te boyebisa chef chef lolenge bafrançais bamenasa baza komenace banigérien

Naya Nairobi Bambu malango ebotama ba ya batombo ki ba terroristes M23 ba se retirer ba kenna na ba site ya cantonnement balingité deux billets armée rwandaises ndé eza na quartier mabela mboka na biso mokonza mboka a pè ultimatum soki ba yo ki ultimatum on a on va frapper parce que il faut il faut augmenter le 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 degré le niveau de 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 la menace

Ce so qui, en tout cas, n'a tant que ba m 23 l'armée ba Rwandais, rwandaise, s'est retirée, la RDC tira toutes les conséquences. Et puis, nous sommes capables de mater Rwanda. Nous sommes capables. Et puis, tu as un discours à chef de l'État qui mm. a dit euh, en dehors, il y a un processus, il

mokonzi ya mboka tobi ete akoloba mpe makambo ya monusco mm. parcek co depuis 0aai bakende mm. baligiokende te mpo bakuti mafuta ya mm. bakuti awa mm. Alors, mopaya, kolala, nyoso, epaya, ya nzoi bakti milii mingi awbalioendeoa ayaa kolala ntango nyonso anuna epai ya, ya ndeko oyo akendaki te oay soki babengio nooeoonyoonyngo aakikoloba boye

et parce que M23, basa, qu'il se comporter nette armée régulière, basa ba, la minde qui a eu le coup de monsco, basa l'angote, tout n'a que les autres à peur, les autres quelque part, alors que ayebe. Alors, le col a toujours coquetté, bas tu vois na. Tout c'est la banque l'isundita, parce que na processus électoral, ah. Ceux qui ont prévu, bas bas ba, utiliser, euh, ba, ba, comment dire, bas service y a.

kandidat na lukunga ezali henri motombo mikeni ozo comprendre hmm. donc toza na euh, conclave ya ekosalama anb parce qe eza plateforme na bisoaagiston batisson toza na conclave le 29 euh, septembre oyo oh, okay. like na kisasa mpo na kolobela bana mboka tala mwangelu oyo toponi mpo okay. te akoba

fachi béton abotola yo mboka ee ndeobaebanso baza kokanisa ete bakobotɔla fachi pouvoir oyo aza nango tii na 2029 baebans baokanisa batelema bakende fachi asi abotɔla mboka eza na mabɔkɔ na ye tii 2028 an tosaleli baélektio mosus 029 le 20 janvier il y a 2029 à sali remise et reprise namukitani nae donc ponalelo ti nikolo il y a 2029 nena za koloba mo konza mboke fati béton donc telema kende telema kende otambolaye fati béton abotoli omboka et e. donc Merci. donc euh arep parti à bisso tomilengele ponako annoncer euh nini ni conclave wana mm -hmm. euh otokoloba était présent à Félix Antoine Sekilitu Lombo a aussi a mala malamu bunda pona mboka c'est un patriote azali interlocuteur a Malonga pona bana Congo donc te confirmer yango et en plus n'a que au singa na ba congolais ndeko des il faut totalement mboka na biso za mboka ya Malonga mboka na biso e za mboka ya Makasi mboka e pambolama il okay. faut toyeba importance ya mboko oteba valer ya mboka oyo mpo ete tozala ya kotelema tobundela mboka totika mopaya asakana na mboka te tondima teke tozala batraitre arske mboka na biso limbisa mpesanga 0 seond mboka na biso ebebi mingi likoló ya bakongole oyo bandimi misolo bandimi bátrair mboka mpo eteye alya libomo etonda po eteye asepelana bana na yeme mboka ebeba tondima eloko wana te tolinga kongo tolingana epuis moto na moto mosala oyo asalaka andima ete na mosala na ye ata eza komba aa teza ma ateza kosala mosala nini ndima mosala wanasepelanyango epui Et sala ete ezala kobongaka ntango nyonso po te soki mosalanayo ebongi kongo peboneeaaasa atombeli bino moko malamu napesi mpe merci, merci na ndeko jason na émissio kitoko oyo aza kosala eymisikeli liboso bana lokunga tokómina na tango ya campagne électorale te akandida ya lukunga okolaisa bana luunga ndenge nini bakoyemba banzembowanatla kende otond bino botondi bandeko balandi boyeba pe kokanga le 29 mbr ezali congrès oyo bana mboa yaparti arep io pourarpubli bakosala mpo na kolakisa bakongol kandida na bango pripli oyo ayebani d eza kakakokonfirme elongo molobeli ya parti arap yeyo toza na ye alobi tokuta na mikolo ezali koya topesi mbote na bandeko nyonso balandi biso na bandako na bango mbote na bandeko nyonso ya parti arape na mokambi na yango to Initiateur du parti, autorité de, autorité de référence, tout ce que vous autorité morale, autorité de référence, l'initiateur du parti. Moi, Mboka Gilwa Ndou Tepsié Mote Esikazali. Toute cette famille Kozali Koya Toba Masolo <coughs> et la République Démocratique du Congo <coughs> n'amonnez ne n'ango Mobimba.